ngai mama Marie Jeanne Kombe moko bongo ngande kulupi na bango nyonso sikoyo nga mpe naza na 59 ans nazolandaka bango naza na 59 ans bongo nakumisi nzambe ndenge akutanisi biso ndenge asali ke tokutana boye ezali esengo esengo mpenza makasi na bana ya Jean Bosco na bana na biso biso na biso na banoko na biso na mama na biso toye kokutana ezali esengo bongo naza na eloko mosu te nakumisi se nzambe nakumisi ye na nyonso oyo aza kosala mpona biso mpona libota na biso bana nano batelema bana liboso bana batelema Dede aza wapi Dede Junior bakoba pe batelema Ah.